na ndako wa bino oyo ezalaki bongo information na biso ya journal chrétien. Merci to pesi bino baso mbote lisusu pona koyeba ko attirer attention na bino na soirée na lelo comme d'habitude to bisaki na bino toko banda ko passer chaque jour à partir de 17h jusqu'à 17h15 pona ko pesa na biso information wa ba Kristo. Na ngwana to ye lisusu na poko na lelo pona koyeba ko pesa na biso wapi basango mai mazali koleka katikati o mboka wa ba Kristo. Bongo sans plus tarder to pesi mbote lisusu na nzela ya masinu na ndeko wapi ozali na masinu to pesi mbote na bandeko banso o bazali connecté elongo na biso partout dans le monde. Bongo ezalaki présentateur na bino ndeko na bino humble serviteur wa bino na radio télévision Congo Kristo ndeko Tingi Kiakani Alphonse. Bongo la pesi mbote lisusu koleka katikati wapi e Jean Mibino. Bongo ba sango babiso toliko pesa na mkona lelo tozali bongo le 26 avril 2018. Bongo ba sango tozali ba actualité o wapi toliko pesa na biso na mkona lelo lokola to yebi Congo Kristo radio télévision Congo Kristo ezali engunduka wapi oyo ememela bino ba information wapi otol nango posa en tant que ba Kristo. Bongo information na biso ya liboso toni kolobela oyo tosile ko suka na kona lobi ezalaki bongo information ya bandeko na biso oyo wapi ba silaiko sala ba CD na bango katikati na mboka na Dublin. Tolobaki bongo to presentaki CD ya ser na biso Bibish Bondo oyo asilaki ko pimisa album na ya sika oyo ezali bongo na titre Matondo. Bongo na technique na biso basisi ko bongisa moi séquence te pour koyeba ko pesa na bino mais to kozonga na yango mbala sima tonis ko episa na biso lisusu CD ya bandeko na biso oyo bazali bongo na Londres ya ndeko na biso Israël basili ko sala CD bango oyo bazali bayembi kati na groupe oyo babengi Adorons l'Éternel. Voilà to passer na basango mosusu oto ina ngoposa oyo ezali vraiment très important kati na esika wapi ekuta biso awa na mboka ya Dublin to pe na Irlande. Bongo to pesi su mbote na bandeko banso bazali kolanda biso na ba province nyonso ya Irlande to pesi bino mbote lisusu. Bongo to zali lisusu na soirée mosusu oyo ezali très important katikati na mboka ya Irlande oyo ezali bongo bandeko na biso ya PEFI bazali ko organiser soirée oyo ezali vraiment monene mingi pona nini bango bazali ko organiser soirée oyo pona makambo manso oyo to cela kokuta nango na mobu miye mileki na 2017 tope na 2018 oyo bongo to bunga to utaki ko bungisa bandeko mingi oyo basile ko tika biso na yango ba ndeko na biso oyo PEFI basili ko zo mukano ya koeba ko bengisa ba santu to ba Kristo banso koeba ko sangana na mokolo oyo ya le 7 lundi ya le 7 mai kino ya vendredi ya le 11 mai 2018 à partir ngonga ya 15h kino na ngonga na 18h. Bongo ba bengisi bandi nyonso ba intercesseur pa intercesseurs nyonso ya balingomba maso oyo ezali na mboka na Irlande ko sangana pona koyeba ko bondela pona fleye oyo wapi esilai ko beta bana na Nzambe na baliwa mingi oyo esilai ko lekela biso. Bongo le représentant au président ya PEFI oyo ezali bongo ndeko na biso le pasteur Luki Yvon bango nde basile ko transmettre thème au balobi quand le malheur nous secoue et puis balabagi lisusu quand la mort a répétition. Bongo milulu oyo babengi bandeko banso basila ko bango sangana katikati na esika oyo bawapi bakokende kosangana na Unit 4 Calmore Park North na Dublin 10 kuna na Ballyfermont esika wapi apostolo Alidor azali kokamba bana na nkolo. Bongo oyo ezali bongo annonce oyo ekoyeba ko leka lisusu na répétition tango tokoyeba ko silisa journal na biso ya ba Kristo to journal chrétien. Bongo tozali na basango lisusu ya kopesa na biso oyo balobi bongo matanga oyo ezali wapi na la puissance divine. Na la puissance divine bongo pasteur Ogi Mukwayanze oyo azali bongo pasteur joint na l'église de la puissance divine ye ayebaki
bungisa leki waye na mboka ya Afrique du Sud na kombo ya Roger Mukwayanzo. Bongo matanga mazali kosale makuna na Église de la Puissance Divine et bandaki bongo na mokolo malobi na ngonga ya 18h kino na ngonga ya 1h du matin. Bongo le lisusu bandeko banso bozwi l'occasion tout temps ya koleka boleka na koyeba koleka katikati na oisika pona koyeba kokabula mawa na mosala na Nzambe oyo asili ko bungisa leki na ye na mboka na Afrique du Sud. Bongo na bo mesono toyebi lo ndenge nini tosungaka bandeko tango babungisaka bongo bandeko na bango o bazali cher pa na bango. Bongo to ozali toujours na mai o etali matanga bongo passer au guier azali ko kende na mboka na Afrique du Sud mokolo na mercredi bongo bakosala pause matanga tango ya kozonga bongo tokoleka koyeba ko panza matanga elongo na libota mo bimba. Bongo lisusu kaka na Église de la Puissance Divine tozali su na ndeko na biso Valentin ye aussi ko bungisa bobele lisusu papa na ye na mboka na Équateur kuna na mboka ya République démocratique du Congo. Soki toleki na kobenga ye Nzambe akoleka bongo na koyeba ko bakisela bino lisusu mingi oyo zangi wana ezalaki bongo ba sango oyo etali ba matanga ya bandeko na biso ba Kristo o basiliko zwa vraiment ba sango oyo ya mabe. Tozali toujours l'église de la Puissance Divine tozali koyebisa na bino ba ndeko ya l'église de la Puissance Divine ba transmettre biso message bongo bango mabondeli na bango to pe retraite so bazaka nango mikolo misato na chaque mois ba bouleverser programme na bango ko landa matanga wapi o basila kozwa bongo programme na bango ezali bouleverser na mokolo lelo bongo ba zali ko bondela bobele 3 jours oyo na tongoti na pokwa pona matanga lolenge ezali kozala kuna bongo ndeko soki olingi kosangana bango kuna o ezali bongo invitation pona ba ndeko banso bakoki kosangana bango on ezalaki pona tranche ya bandeko na biso ya Église la Puissance Divine pe topesi bandeko banso bazali kolanda biso na tango oyo Patrick Forelandu pe lisusu mpoi mwamba na Roger Kayembe bozali mwa mingi topesi mbote boleka toujours na koyeba ko partager journal de biso ya Lingala journal de biso ya radio télévision Congo mo Kristo o ezali koleka na kota na Lingala. Bongo to leki lisusu na basango iye o ezali to pesaki ba sango maso o ezali koleka na fundraising o ezali bongo ya ndeko na biso Daniel Simil o avai na mboka na Kok toyebi ndeko na biso oyo azalaki guitariste monene uta mboka ya Congo kuna na lingomba babengi zai kolanga langa ma ye asila ko bongo na mutema azali bongo moko ya biso ba Kristo kasi maladi esiko zwaye ye azali makuluka li sungi bongo bandeko na biso ya CCI ya communauté congolaise d'Irlande ba sengi na biso banso to le kana koyeba komema li sungi na biso bongo to koyeba ko le kana contact po bandeko basi ko organiser le concert o wapi e ko le kana koyeba ko salema pour na fundraising oyo ezali koya na mokona le 13 mai 2018 kasi yambo ya koyeba ko confirmer information oyo sengi na biso ko benga moko ya bandeko oyo bazali ko organiser milulu oyo po bango baleka na koyeba ko pesa biso vraiment ba précision ndenge longo bani bongo to koyeba koleka ko benga ndeko na biso Marcel évangéliste Marcel Bondo yende akoyeba ko pesa na biso information na lolenge malamu pona koyeba ko confirmer date ya concert oyo pe lolenge ni mai e koyeba na koleka na mokolo oyo. Allô? Oui, allô, Mbote évangéliste Marcel Bondo. Mbote Molingani Mosani Nankolo de Kwasa. Merci beaucoup. Vous allez bon connecter na journal Nabiso chrétien en direct et radio télévision Congo Mo Christo. Bongo to lingaki to toute l'information concernant Milulu o wapi ba ndeko bazali ko organiser pour na fundraising oya ndeko Nabiso Daniel 6000 oyo bandeko ya CCI bazali ko projeter pour na koyeba ko sala fundraising na mokolo oyo. Merci mingi kopesa na mazoba longi kotalisa bandeko na biso ya ngomba ya dine kaka dine te na bamboko eza mike eza zinga ata Irlande mobimba journée il y a le 13 mai ezali kozala dimanche na mpokwa ya journée ina na ngonga ya 18h puis 21h et kozala na une journée spéciale il y a fundraising
mais autour ya bamusicien bandeko na biso nyonso oyo bayembaka oyo babetaka instrument bakokutana na esika ya église ya Time Reform Ministry oyo ezokambama na apôtre Alidor Mvola boye bakokutana na ngonga ya pokwa à partir ya 18h si 21h journée yango ezali une journée oyo eza entrée libre okuya okofuta eloko te kasi ntango tokokóma na kati ya salle mema moi quelque chose oyo ezali contribution po tosala fundraising tosunga ndeko na biso mobeti nzeze ndeko Daniel Simi donc tosengela bandeko nyonso tozala na mawa situation oyo toyebi ke kaka biso ndenge kozwa solution ya ndeko oyo nazali kointerpele androere ya nzambe ezali biso nazali kointerpele bandeko nyonso oyo bazali bakristo oyo mpe bazali bakristo te koyeba ete mokanda na nzambe ezotalisa biso na livre ya Matthieu Yesu azoloba ete ntango ngai nazalaki na boloko boyaki kotala ngai ntango nazali na bonzozi boyaki kotala ngai ntango nazali bisika ya mawa boyaki kotala ngai ntango nazali na bilamba te bopesaki nga bilamba bato ina bayebisaki Yesu ke biso tokutana na yo lolenge nini alobi baoyo ya ngai bobande kosunga boyo bakristian ngai bobande kosunga ndeko na biso azali na makasi azali kosenga soutien ya biso banso oyo bazali bana na nzambe oyo mpe baza bana na nzambe te biso nyonso tofungola maboko parce que ndeko lelo tozoloba makambo tranquille kasi ezali bokono na bokono ina ezosenga ete tobimisa misolo wana mpo esunga ndeko soki tobimisi yango te ekozala malamu te tosunga ndeko na biso tozala na bolingo na kati ya mitema nazoyoba ke bandeko na biso na kati ya ngomba Irlande bazalaka na bolingo mais tozala proactif au lieu kozala réactif. Cela voudrait dire que ezala lisusu malade ekomi makasi neti wanda tosala makasi awa malade ezali makasi ya solo mais tosala makasi tobimisa misolo mbangu ndeko na biso azwa pepo na mwasi na ye akende alanda basoin. Merci beaucoup évangéliste Marcel Bondo pour ma précision et information concernant Milul Mazeliko Mibongisela pona koeba kusala fundraising ya ndeko na biso Daniel bongo toliko tuna mutuna mususu message nini oyo ko pesa na baibanso ba zali bongo ba musicien chrétien katikati na mboka oyo soki bango balingi ba contacter pona koeba date oyo ba précision le lengeni ba ko zala organiser bongo ba koeba ko contacter nani. Merci mingi kotala menini oyo ezali organisé par CCI motu ya mbobo kobenga ezali pasteur Remba Osengo yazali oyo azali kotambwisa ngomba ya CCI na ntango oyo soki bozi ye te bobenga ndeko na biso moyendi na nkolo ndeko David Ilunga bato mibale wana nde bato baza na charge en fait bazali na coordination ya mukolo yango bazali na bainformation nyonso na badetail nyonso précis bolonyenga na zai nango bokoki kobenga bato mibale wana nayebi te na yanoli motuna na yo mais na kosenga ngonga moko soki okopermettre ngai na mekanse kolobela kaka situation oyo tozali nango. Oui, maloba moka yo ndeko évangéliste Marcel Bondo ozali na maloba topeshe maloba journal chrétien et zali bongo koleka na radio télévision Congo mo Kristo ezali pona ba Kristo tozali wana mokolo inso na ngonga ya jomi na moko na sambo ndeto lekisaka ba information baso oyo etali ba Kristo yango topeshe maloba koyeba ko vraiment ko manulana yenge bet malamu oyo mingi ezali pona bandeko bale bakana bakolanda yo malamu na information oni ko pesa na biso maloba mokayo. Merci kozongisela nga lisusu liloba eloko nalingi kotalisa ezali ete avant tokóma na mokolo ina bato oyo baza na bonza nakoki koloba mabonza te bato oyo baza na contribution oyo balingi basunga ndeko na biso na kati ya mboka ya Dublin bakoki komona ngai évangéliste Marcel soki ngai te bakoki komona secrétaire général ya CCI ndeko Mika Mulang soki bakomona ye te bakoki komona kutu ata président pasteur Remba soki bakomona ye te bakomona mama
nzima kabisa sikoyo na bato ya ndeko oyo baza zingazinga obie bamboka mosusu oyo ezali banda ya Irlande tozali na bandeko baza na Portlish peut-être okoyeba ndenge nini ya kotilela nga misolo wana te kuwa misolo na yo ende na Portlish okutana na ndeko na biso Papa Théo Bamba. Mais ndeko évangéliste Marcel Bondo bolimbisi toni ko katemo maloba mais bandeko bazali ko komela biso mingi bazali au courant ya maladie nini o ezali ko tungisa ndeko na biso Daniel lokola bino bozali bandeko bozali en charge na vraiment na mukuso ko limbola malamu mingi mikakatono nini o ezali na nzoto ya ndeko na biso po bandeko bazali ko komela biso bazali ko benga mingi balingi bayeba exactement nini bokono oyo ekutami na nzoto na ndeko maloba mboka yo. Merci Ndeko Molingami. Est-ce que vous pouvez permettre là tali salano bandeko ou bien à répondre à ma cambo malade Ndeko Venango? Lolenge yo poni ce qui okoiko répondre na manso to okoiko kenela lolenge oyo o lingirango. Merci bandeko bon za la kaka na ligne. Na ko tali sabino bokonomini oyo ya ko tulisa Ndeko na biso Daniel. Kasi na pesa nano ba kombo ya bandeko oyo bazali ba point de contact bisika nyonso ya mboko to fandi ya Irlande. Na zonde lisusu la bandeko na biso bazali na Portlish bazali na ndeko na biso Papa Théo Bamba inde azali en charge ya kokuwa misolo bisika oyo ya bandeko ya Portlish ozana misolo na yo ndeko kokanga libenga te zwa misolo kende kopesa epai ya ndeko Théo Bamba na mboka ya Waterford ozana mosali na Nzambe apôtre Jean-René Tembele bato nyonso bayebi ye azali moto ya kala na kati ya mboka wana azali mosali na Nzambe moto nyonso azali na misolo na ye akende okutana na ye bongo apesa misolo oyo ekosunga ndeko na biso na maladi oyo yazali yango na ndeko na mboka ya Balbriggan toza na ndeko na biso président Freddy Dongala ye nde azali président ya bandeko bazofanda mboka ya Balbriggan. Okay. Okukutana na ndeko Freddy Dongala soki yete okoki kokutana na ndeko ya mwasi Marianette ye azofanda nzingazinga wana bandeko mpe bazala bamwa mboka oyo ezali nzingazinga na Balbriggan soki bakoki koya Dublin te bakutana na ndeko oyo bapesa ye misolo bandeko bazali na atai bakutana na ndeko na biso ndeko Dira Mbeka bakoki kopesa ye soki bamoni ye te bapesa ndeko na biso frère Vicky azali moyendi monene na kati ya mboka oyo basebele bayebi ye na mboka numérique tozali na ndeko na biso Eli Mananga bani mingi toza na misolo na yo kuwa misolo na yo kutana na ndeko Eli Mananga soki oziye te luka papa na biso Yves Malou ayebani pe mingi na kati ya mboka oyo kutana na ye soki kutana na Yves Malou te kutana na Papa Laurent azali na Limerick bandeko bayebi ye na ndeko na mboka ya Golwe toza na ndeko na biso Patrick Landu abengaka ye Patrick Landu Patrick Flore kutana na ye bandeko kuna batalisi biso bandaki tozaka na 300 soki biero tosala makasi bandeko parce que maladi ndeko azali nango ezosenga mbongo ebele tosunga ye na mboka Dendol ke tozali na ndeko na biso de campo soki ojuye te okokutana na ndeko mosusu ndeko ambassadeur Alex bazali bato oyo bayebani mingi na ngomba oyo ya Dondooka na mboka ya Trali ama Kanti Kerry tozali na bandeko mibale kuna tozali na ndeko na biso Papa Mike ayebani mingi na Mbuta Innocent bango bazali na mboka oyo ya Trali soki oza na misolo na yo oza na Kanti Kerry okoki kobenga bango oswana na bango mpo opesa misolo na yo eya ekomela biso awa na mboka Navan na Kel azali na ndeko na biso frère Jean Lomata azali wana soki oza na misolo na yo ofandaka na ngomba oyo ya Navan ama Kel zwa misolo na yo okende kopesa bandeko oyo totangi bakombo oyo nikoleko ya tokolinga totalisa PayPal nini okoki koutilize soki yango te mokoki kotia na numero ya compte ya mwasi ya ndeko na biso Papa Daniel me bato oyo bautilizaka makambo ya mindele mingi baoki kokende mpe sur internet ezali na ndeko na biso oyo afandi na mboka kala abandaki fundraising bongi kotia kuna
na eza ndeko na biso senga motana senga okoki kotyakuna misolo ina ekokomela biso ekokomela organisation ya makambo oyo tozali nango ya ndeko Daniel. Merci beaucoup. Merci ndeko évangéliste Marcel Bondo. Toli ko zo tamingite bongo toko senga na yo kotinda biso ba liste o pona koyeba ko afficher yango avant de l'écran tangu tozali ko lexa bongo o ezali journal na biso ya ba Kristo mais tolobi to ko répondre na mutuna ye bande ko bazali ko tuna ndeko azali ko mona pasi na nzoto na bokono nini. Merci bande ko na ngai bokono ina ou bien bokono oyo ndeko na biso azali ko bela, c'est une maladie très rare. Na français babengi yango neuromoteur, na linga na anglais balobi neuromotor disease. Ezali maladie moko parce que fonctionnement ya nzoto ya motu ebaliaka na misisa oyo bazali kobenga ba nerf ko soki ba nerf ezotinga ba signal na misisa nyonso ya nzoto nde komona ba réaction moto akoki kotombola loboko akoki kokitisa loboko parce que ba neurone ezotinga ba information na ba parti wana ko ndeko na biso akutani na mwa bokono ya kolela te na kote na ye ya se toloba kote ya makolo ba neurone ezali kotinga ba information malamu mingi te. Alors comme ezotinga ba information malamu mingi te na mboka oyo ya Irlande bazali vraiment ba spécialiste te po bakoki kotraite maladie wana koza na bamboka oyo ezali ebele te na kati ya mokili oyo batraitaka maladie wana eza États-Unis eza Thaïlande ezali Inde, je crois qu'il peut y avoir aussi d'autres pays oyo batraitaka maladie wana sikoyo c'est une maladie oyo ezosenga urgence et tout ça là ntango nano ba information ezokota te na donc tout à partir inférieure na se aboya makolo ya ndeko azali kozwa makasi mpenza te ezopesa badouleur makasi parce que misisa ezali kolemba. Alors il faut biso osala makasi mpo ndeko akende bokono oyo eza bokono moko très rare akende mpo basoigne yango aza moto ya liboso te kokutana na bokono oyo ezwaka mwa bato ebele mais ce sont de maladies oyo babengaka de maladies rares. Merci beaucoup ndeko évangéliste Marcel Bondo totonji botondi pour la disponibilité à Tanayo aussi ko pesa na radio télévision Congo mo Kristo pour na koyeba ko lancer vraiment mela esika na bana nzambe banso esika bazali bongo na bay banso oyo bayoki mbela oyo boleka na koyeba ko partager pe ko kabola sumbela oyo bongo totonji botondi to tikio o kende. Merci mingi. Merci na koyamba ngai na radio Congo mo Kristo soki na eloko koloba ete nzambe apambola nzela ya makini apambola yo mutu na nzambe kopesa biso possibilité ya koya koleka na radio mpo totalisa baprogramme ya mangomba mpe oyo ezali maloba na nzambe oyo atie na kati na biso. Merci mingi. Merci tondi botondi. Bye bye. Merci bandeko wana ezalaki évangéliste Marcel Bondo oyo alekaki na koyeba kopesa na biso basango iye toali nango posa na mazali koleka pour la fundraising bongo ndeko na biso David Ilunga azali bongo ko moko ya organisateur aussi tolingi nini to solana ye to ba exactement ba précision nini oyo koyela biso encore na kati na journal oyo ya mboto leka na betap mususu to kobenga ndeko pona to leka na koyeba ko solana ndeko David Ilunga. Allô? Bonjour ndeko David Ilunga. Bonjour Papa Alpha. Oui, Tobengio en direct, il y a Radio Télévision Congo Christo, aux Bongo en direct dans le journal chrétien Bisso, aux Alikolekaka, Mokolo Inso, Nangonga, ya 17h. Bongo, to Silko Sola, Nandeko, évangéliste Marcel Bondo, après c'est Nabisso, ma précision pour la Milou et Bozaliko Bongisa, pour la fundraising, il y a Nabisso Daniel. Bongo, to Péché Maloba, O Loba, O Limbola, Moi Nambo, pour Bandeko Bans, O Bazeko Landa, journal Nabisso chrétien, Namkona Lelo, le 26 avril 2018 mayoka lolenge nini mabongisili oyo ma zaliko salema malobomboka yo. Bon, to zaliko bongisa milulu pona ko sungande kona biso Daniel oyo to ebina kombo a 6000 parce que lokola communauté ezwaki ilingisa ya koluka ko sungande kona biso to molaki ke to zaliko kendango penda na malamu mingi te kasi singeleki na biso ba yembi lokola pende kona biso aza moyembi aza ndeko oyo abandaki mingi penda na musala ya nzambe oto ebali na ye mwa kala bien kayaki mpe kokota na musala oyo mosusu
mais azali toujours ndeko na biso ne tolobaka soki ndako eza kozika esengeli d'abord koluka koboma moto ke oluka esika wapi moto ebandaki nde yango tobongisi milulu wana le 13 ya sanza ya mai ekozala bongo na église ya pasteur Alidor kuna nde tokozala biso nyonso bayembi nyonso epuis na bandeko nyonso ya communauté congolais angolaise Congo Brazzaville banigérien baganaye bato nyonso tokozala wana po ke moto nyonso akoka komema mwa lisungi na ye oyo akoki kozala nango mpona kopesa ndeko na biso enfin kakende kozwa basoin na ye na mboka bapaya mpe tokozwa lisusu ntango ya koprofite kobondela mpe mpo na ye po ke nzambe asala bikamwa kati na bomoi na ye bongo motuna toyei kotuna ya mbote ya kotika yo bongo na ntango bamusicien nyonso bakoya wana ozali na milulu to ozali na message oyo kopesa na bamusicien oyo banso babetaka nzenze te bayembi banso bazali na mboka na Irlande message nini okoki kopesa na bango mpona milulu oyo bozali kobongisa ya le 13 mai 2018 bon bamusicien tokosenga kaka ke tozala en contact biso nyonso mpasi eza mokolo moko oyo tokozala te lokola moyembi moko akozala lokola star kati na biso oyo ezali biso nyonso toza bayembi tokozala wana po toyemba ensemble ekozala lokola culte moko ya soutien yango esengeli bayembi nyonso tomeka kobengana mpona koluka kobongisa toyeba ndenge nini baprestation na biso ekozala donc tozosenga bayembi nyonso bayeba kokota en contact na biso mpona toyeba kobongisa programme na biso elongo toyeba soki ekozala na moto akoya na bamusicien na ye toyeba soki ekozala équipe moko ensemble tokozala tobeti ensemble tololenge nini donc tosengi na bayembi tokota en contact ensemble pour que toyeba kobongisa milulu yango na lolenge elongo bani. Merci beaucoup ndeko na biso frère David Ilunga totondi botondi mpona koyeba kozwa telefone na biso na télévision radio Congo Mon Christo nzambe aleka na koyeba kopambola yo bye bye matondo merci bien-aimé dans le Seigneur to wana tosile kosola na ndeko na biso Daniel mpona koyeba kozwa ba précision bongo toyi koleka na basango misusu oyo toyi nango kopesa na biso tozali koyebisa na biso bandeko église la grâce oyo ekumameli na ndeko na biso pasteur Luki bango bazali kocélébrer 20 ans d'existence ya ministère oyo bongo ba président tokoleka na koyeba kopesa na bino na journal de biso ya mbalasima mpona totikala na temps mingi te bongo toyei koyebisa na biso lisusu église la famille bazali koorganize aussi milulu bali nango na église oyo ekumameli na ndeko pasteur Bruno tokoyeba bino ba plus ample information encore mpona koyeba kosunga mosala na nkolo bongo toni kopesa na bino basango misusu ya bandeko oyo etali bandeko na biso bayembi tozali na ndeko muyembi mususu na kombo ya frère na biso le messager Ridash Nzinga ye azali bongo na milulu na mboka na Angleterre ye akokende kobeta kokumisa nkolo na biso na mboka na Angleterre bongo tokoyeba kopesa bino susu ba précision na tango oyo mususu ekoyela biso na mbalasima toni koyebisa na biso lisusu évangéliste na biso international na kombo ya tango ifuene évangéliste Maku ye azali bongo na invitation munene na mboka na Angola azali kokende kuna le 11 mpona koyeba kotema maloba na nkolo na mboka na Angola bongo lolenge yalekaka na radio télévision Congo Mon Christo na mwa ekoya ntango mosusu tokoki kozanga ye mwa quelques semaines tozali koyebisa lisusu na bandeko bansa oyo bazali bongo bandeko na biso bazalaka na posa ya produit oyo elekaka na chaîne na biso ya radio télévision Congo Mon Christo ba maxi bien-être bongo lo nango ezali kokoma na semaine oyo toyei kobanda bozala vraiment na patience mpona koyeba koya kozwa oyo ya bino baproduit tozali na basango mingi ya kopesa na biso lisusu te tolingi kokende kosukisa basango na biso tolingi koyebisa na bandeko banso oyo bakristo to balingomba banso bazali na reformation oyo bali kopesa na biso boleka na koyeba kobenga studio na biso na 00353 8760 13 229 00353 87 73 229 bongo bokoleka na koyeba kopesa na biso basango mpona toleka na koyeba kopanza basango ya maimanso oyo bino bozali kobongisa lokola milulu katikati o mangomba wa bino bongo tozalaki na basango mosusu ya kopesa na biso te wana ezalaki basango oyo toyaki nango na mokolo lelo soki nkolo azongi te tokutana na biso mbala nsima oyo ezalaki basango wapi oyo tozalaki nango mpona mokolo lelo bongo leka na koyeba kopartage lisusu basango na biso ntango nyonso mpona bandeko bayeba kosabitue na journal na biso chrétien wana ezalaki wabino ndeko to molobeli wabino ndeko Tsingi Kinkani Alphonse
yende azalaki présentateur na bino ya journal na biso chrétien ya moko na lelo bongo topesi na bandeko banso ba kolanda biso na Kinshasa mbote pe bandeko bazi kolanda biso na États-Unis to na France to pe na Belgique mbote pourquoi pas kopesa pe bandeko o bazali connecter na biso katikati na page na biso ya Facebook topesi bino nyonso mbote ndeko na biso Jean Paul Solongo mbote bino banso sika ekuta bino tika nkolo na biso azala elongo na bino soki yeso azongi te tokutana bino na journal na biso